bandeko babolinga mbote na bino nyonso eza bongo Madi Kalombo le batailleur no ande tolobaka kaka tozongi susu na lisolo na biso deuxième épisode ya lisolo na biso ndenge na prometaki bino ke non deuxième épisode ekozala titre ya lisolo na biso na eza se ki boyebi qui ne risque rien à rien. Donc tozongi susu na deuxième épisode ya lisolo na bino. Alors bozala wana bofungola matoi na bino bosukola matoi na bino boyoka lisolo eza lisolo moko elengi kande na bandaki na premier épisode oyo balandenga bamo bayokaki lisolo basepelaki nango bakomantaki. Alors merci na bacommentaire na bino tozo kosala toujours effort ya koaméliorer chaîne na biso ya koaméliorer façon na biso ya koprésenter baémission ya koprésenter masolo mpona matoi na bino yeba na korecevoir yango d'une qualité vraiment très efficace. Alors vous allez toujours brancher donc au Tali MKTV Pro pour la première fois. N'hésitez pas à s'abonner et que ça la bien vraiment. Alors vous après tout banda na deuxième partie ya lisolo na biso. Alors na ebi ki o balanda ki première partie ya lisolo ba ebi sikani to sukaki sika que non la jeune nabiso jeune garçon nabiso congolais azali na kata na Namibie a récupéré qui passeport na na maboko mama wana. Voilà to suka ki wana na premier épisode. Alors to continuer ndenge masolo ezalaki ndenge moka betaki lisolo na to suka lisoko na deuxième partie tant a récupéré qui so passeport n'est pas mama na to ba eloko nini esalamaki. Alors restez branchés to continuer na masolo na biso ndezala kaka titre nango na rappeler bino qui ne risque rien n'a rien. Voilà. Donc on a vu son mobile à récupérer le passeport. On a un passeport, on va payer ça qui est en gros. Passeport, on va payer ça qui est en gros. Vous avez déjà passeport, moi, comment est déjà illégal parce que vous avez l'action, on a beaucoup à police. Pour déjà, ça, là, déjà une affaire de 5 à 6 mois. Dans le cas de Namibie, alors il y a visa, attends, il y a un visa, c'est juste visa il y a 1 mois. Donc, visa, non, c'est BBA qui est la vente, une affaire de 5 mois et demi. Namboka Batu, illégal, donc, à quoi jamais qu'on présente passeport à la malgré, c'est là qui est. Donc, il faut qu'à ça, des moyens de nous, nous vivre, ya kobatama ya kokima ba police na ndenge ya clandestin des alaka. Alors ndeko na biso mbala lobi ki a récupérer ki passeport ne magi ba biloko nyonso na oti koloba wana mais asalaika ki mobilité na c'est-à-dire courage de ma nyonso ayeba ndenge nini na kosala kende kobongisa passeport ne ebongo azonga landela masola mambongo ne na maboko mama wana. Alors garçon na sozo ki décision bo akoluka ndenge nini abimati na frontière ya Angola ko makuna asalaka ba kob nezalaka azwaka bisa kei aketi na frontière ya Namibie Angola na côté ya Namibie moyen ala sa passeport nezate na maboko ya immigration il faut aluka ndenge nini akokota chobo ti akende na kati ya Angola. Voilà les gens encore frontière à mabele bateka ba fille de fer ndeka ba o ba voyager ba frontière ya mabele ba ebinde zo mo grave za la te ba fille de fer kaka j'aime tant comme na ngambo na Namibie na frontière asalika ba manevre ndezala kaka ye pa kotika na manevre na azaki manger une courage pour ils ma facilité ba msu ba koka ngote boyebi ba soda ne ba telema na ba frontière wana ya azaki na courage azaki déterminé akende na biti ya masolo na yeba makamnya wana yo sala adusoli ti comme na terrain net donc so comme na terrain net mo ba simba yo izate poza déjà na terrain net le tikelesko akenda kota sko kotangola il faut sikoyo n'est-ce pas bandé déjà pour le portugais facilité mais il fallait quand même ba financement yo ebikaka ba financement pour so ba au taper beauté sans copier a foutre mo ba financement mo kaka ba aleki mais passeport on a bomba qui on ko la sango te pour examen maman la prime donc kangai ba donc tant comme ko tangolande afin de ka la frontière na bivi comment il est passé parce que za frontière oyebi mututu ovanda mais restaurant moko ya maman na biso congolaise azali na restaurant na kindeki wana solo na maman na pesa ki sika kolala parce que olala ba pesa ki alobi eza na kata ndako te kaka ba restaurant ka ya ba frontière ndezalaka batandika moi basalika batante na tongo restaurant na poko ande pesa ye ba kubimisela emusi alali wana ba kubimisela emusi alali na moi banquette wana batonga wana na tongo na moi ezaka restaurant na poko chambre na ye. Alors asala mo batang alobi asala mo une semaine 2 semaines azokende na 2 semaines na kolala libanda bongo ndeko mosu ya kongola yaki wana banini ye pa bakomi kolala ne azwaki mo compagnie bon entre tape ye pe azokoluka akomi kodébrouiller na frontière wana 6 mois bala aluki akopere ndenge nini babongisela ye passeport na ye. Alors akeika ndezalaka kika na bato immigration ya bangolais eza nango cope so bafricain mo mbongo bakobetaka caché fallait ka Angola abetaka caché
masolo nde ya mais pour cacher babanda kobeta ngo nanu ke non akotaki liboso mais kobima ya cacher ya Namibie eza te ntongo akooperaki na mutu moko ya immigration ya angolais expliquer problème alaisi ta passeport na eza bonde mutu wana immigration sikoyo asolo siko na mutu wana immigration angolais wana asolo siko na mutu ya immigration namibienne apesi bamasolo nde ala kaka mutu wana immigration akange passeport pa immigration namibienne abeteli sorti après mutu wana koto ya Angola abeteli entrée donc c'est-à-dire passeport ebongi ezongi normal akoki siko mpe kosala voyage na ye normal moi nzambe atikala bana na ye te soki oza courage en tout cas nzambe akotika obongo te yango nzambe abi yo osali pa ye akoakompagne yo kovanda kaka te oloba nzambe osala osalaka eloko te nzambe mpe akokita te oya komona okola nzambe aza koyoka bapriere na yo te yo banda kosala pa nde esika nzambe akoya obandi osali premier pas nzambe ayo osala deuxième pas le reste omona mamu nyonso efungwama yango moko donc jeune na biso na mamu nyonso asalaki premier pas après na premier pas banda osala azali toujours na assistance ya nzambe na biso quoi eyalaka bongo eza bongo ata na bible eza bibliquement parlé eza bongo donc il faut banda toujours kosala premier pas avant aux assistance ya seigneur kobandaka te seigneur sala premier faut travailler mes frères travailler ezalaki entre partir donc jeune abongisa passeport na ye bongo alors akangisi mpe voilà na ye bon abima turo soki akozonga su Namibie Windhoek mpo alandela bambongo na ye il faut au moins azwa visa ya Namibie ya 3 mois nde kaka nayebisa bino na premier épisode ke non Namibie na Angola bazalaka na babengaka balien moko diplomatique c'est-à-dire bafacilité ya visa ozala mpo soki na ambassade te babetela kaka omemi passeport ono vide okomi kaka na frontière babetela o visa okoti nosayeba ndenge moko mpe na banamibien so mpe baningi bana na Angola ezalaka bodo baza na baarrangement diplomatique koto wana ezalaka nango boyebi mamu nazoloba donc c'est ça alors normalement fallait bapesa kaka visa ya 1 mois ntango asolola esuka na les mêmes mutu ya officier ya immigration ya kota Namibie nde asungaki abi te so opesi nga mwa likolo bafuta na bao visa te me nde so olingi turo na betelo 3 mois peselanga osombelanga ata mwa koka esalanga mwa bien kosa ntango oya na obetelo 3 mois oki ofandi 3 mois na Namibie okomitungusama te asali kaka geste asombeli officier ya immigration ya ngambo ya Namibie wana koka abeteli esiko visa 3 mois donc ntango azwaki visa je na biko sikoyo na okende kobundama bitumba na mere wana sa problème parce que na visa na séjour nanga donc osimbanga te ata mbili asala koyi na olaxe passeport nanga mamu nyonso eza nango correct omoni je na biso azwaki alors azwi visa akoti susu azongi suku Namibie mpa ntango azongi Namibie na visa na ye ya 3 mois azali mapepele posé akozongeli kaka na adresse na lupango wana bangunda mpo fafandaka wana mpo lupango ya bangulu ifafandaka wana mpo makambo na esilaki te nakafandi wana nde ala kaka akomi sikoyo otya mere wana show mere sikoyo nde eza nga na olingi nasuma bavoyage te parce que naza ja passeport na ngai elakisi ja ke non osalaki no eloko moko te ozongiselanga kaka mwa lare na ngai anini nazomekama kokende mbangu na lisolongo mpo nazwa ntango bino te vraiment mais soki mpe tosisi te tosalaka ndenge ya liboso 3e épisode ezala na yebisa bino eza lisoa molai eza ma lisoa molai donc bozala branché épisode ekoya ya lisolongo alors atie mama na mobulu ezosimbaka ate mere wana sosa de oyebi kaka batindike esosi bazwaki mbongo na yo mpo bazongiselo ekoma ya bitumba amoni yango kaka droite ezosimba te visa 3 mois elinaki esila azongi lisusu mbangu babeteli osusu 3 mois azongi azosala kaka bongo amoni ke mere oyo esimba te bon mama avandisa mere wana jour mosusu sérieusement ebise botalanga namoni ezosimba te soki ozongisa lari te mais nde ozolobi kozongisa nga na ngi kaka teke olobelanga na maloba il faut nazala na bapreuve donc tosala no papier de déchargement quoi non ozo koreconnaître ke ozo kodevoir nga certain montant d'argent mere wana mpe andimi mpo apese kaka pression komeme makasi réputation mpo aza mama aza mama famille aza na bana mpe bakolaki deja na temps wana aza mpe na mobali me mobali ya mama wana sikoyo nde bozala boze mpo lisolo boyeba mpesi nini makambo kokende fo landama lisolo ntina fin nango donc mama namonaki kaka technique du genre ya jeune wana koma otie bapression mwa réputation banini asali nini asigne décharge ye naza kodevoir yo une affaire de 4500 dollars na kozongisela yo na ndokufuta o malembe na ndokufuta o 100 dollars bani ok c'est bon azwi décharge na ye ntango azwi décharge na ye
bon ye akomi kotalisa ne nzela kende Luanda azonga ti Luanda continue ba masolo na ye akanga su bala mais akomi ntango avandaki kaka nde ezalaka kaka akomi koyoka kaka bamakelele kaka nde baloba makelele eutaka na bamire ezokolobaloba makelele nini wana ameki kosinteresse asapproche ayoka mpe juste bamato baoloba babiloko moko boye ekoki koservir nga dans le futur alors atuni mpe bato bayebisi te omoni nde eza na mobali ya mama wana ya matindike mobali ya mama wana azalaka na mbongo avandaka na Luanda asalaka na nini oyo na peto yango mbala asala peto longa ok oyo avandaka bapesi ye mpe na adresse nepesa mobali yango avandaka mboni so opesa makambo ekomaki bapesi adresse bapesi adresse asepeli azwa adresse mobala mama ngo kombo bapesi na kombo boyeboye to nde soki ozonga no Luanda ololandelaka mama oyo okende kaka so okutani kaka na mobali nobeteli masolo parce que mobali nayebi makambo mwasi ne koto asalaka te mobali nayebi teke mwasi ne na mibi akoma na ye matindikesi ozokomprendre akoma matindikesi donc mobali ayebaka te mobali kuna atinda balapu bana batanga bani do pesi mbele wana vana na mibi wana ko na vinduki na pala bien mune mutu afutaka pala wana mobali na ye mpo bana asalaka na pétrole aza mutu munene na pétrole ayebaka te sikoyo vi nini mwasi namenaka so jeune wana ntango azwi bainformation nyonso wana akangisi yango akangisi kobisaka ni mbala moko Luanda eloko ya liboso recherche na adresse wana bapesaki ye wana akomi na adresse wana ezali manda ezala kola bandako moko bandako moko batongana mpona bato nyonso batonga uniquement mpona bato oyo basalaka na bapétrole bavanda sika wana donc avokota eza kwa mwa cité moko na kati ya Luanda avokota mpo olakisa ma bapièce d'identité mpo basécurité baza na bakota akenda mpe alayisi mpe pièce d'identité na ye bakotisi alobe oluka motu boye balakisi mpe akei amona mpe adresse yango banini abeti porte moto aye kofungola porte boye mwana mere wana bayebana partir ya vinduki voilà mpesi masolo ekomaki bakutani siko mwana mere wana fungoli ya mwasi afungola ya eza yo nde yatenga na ye mpona so wana pere na bino bamasolo nde ezalaka kaka boyebi bamasolo mwa na betelo nyonso eza te me nayebima mpona ola mposa mbongo na nga banini no nde eza wa papa aza te me naopesa numero ya papa mwana mpe apesa numero ya pere pa abenga pere basololi na pere po ça va problème ete pere wana ase déplaça nde saoka ede aflashe ja pere wa makambo nde ezalaki papa mobala matindikezi wana azalaka moto apeto adéplace aluka les jeunes wana bakutana jeune akomi oyebisa omoni nde ezalaka boye nga nakende mpona voyage napesi ye monta boye tala papier décharge asalelaki nga boye alakisi na bapreuve ye afutelaka ndako avandisa bangulu bato bazelaka voyage babilo mwa bongobo mobali na avandi aregrete seve nayebaka te mais c'est bien na obengiso na ndako oyo tovanda pose tosolola makambo wana mpo nasuka parce que lisolo eza molai donc nasuka esika sikoyo garçon wana aretuvaki mobali ya matindikezi place moto ekomaki kopela donc ekomaki risque na matindikezi abebisa abungisa libala na ye donc jeune wana akomaki ko atémoin monene mpo mobali alobi nayokaka me nazali na témoin te donc nde si ozala témoin boye ekozala bien na kopere na yo mais tokosala tout oyo na parle tosolola yango à l'aise comme ça expliquer nga makambo moko bien bani bapesana mpe rendez-vous na pere wana jeune mpe akendaki tina pala pere wana mpe apa yambiyebi atepesi basololi banini mais tosuka wana mpo nazwa ta na bino ebele te mpo eza lisoa molai lisoa molai donc yo mpo sepe na solo nde nalobi kaka zala toujours branché na MKTV pro masolo eza ebele troisième épisode ya lisolo oyo nakosala effort jusqu'à mercredi ekoki ebima déjà mpona kende nango mpona tika bino na posa makasi te mais nakosala effort mercredi tobeta troisième épisode mpona yebi ke bozala na bokozela boyeba ndenge nini lisolo yango esukaki donc place oyo donc akutanaki na mobala matindike eza sika mpe lisolo ekomi intéressant boyeba suite makambo ndenge nini esukaki donc nakosenga na bino vraiment bozala toujours connecté matoi na bino manini ezala toujours connecté na MKTV pro Madi Kalombo le batailleur non nde tolobaka la voix qui crie dans le silence du désert pembe lokola madiaba bozala toujours branché masolo eza koya tokosuka esika bakutanaki na papa wana na mobala matindikezi bapesani rendez-vous jeune ake na ndako wana ya papa wana akutani mpo abanda kofungola papa na masolo ndenge ezalaka nazwa ta na bino molai te alors nakokende nakoremercier bato nyonso oyo bazwi basengage na chaîne oyo
bato nyonso basabone na chaîne vraiment na kati ya motema merci parce que abonnement na bino commentaire na bino ezokosala de plus en plus chaîne na bino MKTV Pro et avancer et améliorer qualité et améliorer façon ya présenter émission. Alors toujours encourager na bato continuer toujours commenter, continuer s'abonner au Tali MKTV Pro pour la première fois. Faites comme les autres, n'hésitez pas à s'abonner, à ça la bien, au commentaire, au j'aime les alaka. Et puis sur aux vidéos, au partager, au bon sanaté, au cloche de notification. Pour à chaque fois on a publié une vidéo, malalement on a fait une notification que non, MKTV Pro a publié une vidéo, surtout sur on a vu sur les lundi. Okoyoka lisolo na yo bakobetelo na lito ite mbala moko ozala le premier ya koyoka yango ekosala yo bien ekosala yo bien nzambe abatela bino ezalaki bongo mosali na bino Madi Kalombo nde nalobaka le batailleur noir.